Oui, mais nga, moi je ne tiens pas par ce volet là. Nga, mpo na nga, Mike Kalambai asalaka makambo na ye ya bien que moi j'aime. Aza ye moko te, baza ebele. Na José Nzita, naninga José Nzita, banzembo na ye naninga yango. Neveu na ye moko akota orchestre na nga, Zapo. Où est le problème? Bobenga José Nzita, nga nalakisa ye quelque chose. José Nzita, nalakisa ye. Eza mawa mingi quoi, ezali franchement mawa. Moi je vais nakolakisa mayaki. Entre na Kalambai, qui est plus chrétien? D'abord kozala, d'abord naloba na eloko moko lelo, bato bayokanga mpenza bien. Nous sommes dans un état laïque. Oyebi eloko babenga laïque? Parce que na baarabe kuna, baa na baétat islamique, bani bani, c'est-à-dire oza obligé. Oza diversité. Voilà, biso toza état laïque, c'est-à-dire moto okozala okula ou bien okula te, libre à toi. Toi, d'accord? Mpo na nini il faut bato bakula bamvula na bato bakula te? Mpo bato bakula te baleki ebeleki bato bakula. Bato baka na baeglise tous les jours na bato baka na baeglise te, bato baka na église te baleki ebele. Tosala sikoyo, bakata bango mitu? C'est-à-dire na chrétienté na biso, par exemple, bato bandimi baza baklisto na Congo, bato bandimi liloba na Nzambe, akomela masanga te, akozala na basi te, coureur de jupon, akosala makambo lokola yo te, yo okozala peut-être na liberté. Papa, papa, naloba no lelo clairement, lelo babiloko oyo to bamasanga wana, Nzambe te moto atinda okomela masanga te, c'est faux. Eza babiloko, eza lokola kaka le seul mboka na monde, dollar soki ozwa finite ka bazwaka te, kaka awa. Ya babiloko to biso bakongoli tocréa, eza babiloko mosusu ekoma sikoyo. Fille soki alati jupe na ye, bakangi ye, kaka awa. Eza biloko biso tocréa. Relation nini oza nango na Kalambai? Naloba na makambo na koloba. Relation nini oza nango na Kalambai? Il faut Kalambai aza petit na nga, petit na nga te kayaka na ndako na nga, lali ale, non, tomonanaka pe te. Bomelaka na ye place moko? Tomelaka nini? Nga namelaka eloko nini? Yo oyebi ke nga namelaka nini? Nga nayebi yo, est-ce nga navandaka na yo? Sikoyo ntango ozo tomelaka, tomelaka nini? Te, nazotuna parce que likambo ya chrétienté na biso, masanga bakomela te. Soki ozomela masanga, Kalamba epa mela. Nalobi no, chrétien, kozala chrétien mpo na yo eza na avantage nini? Eza na avantage mpo ozokende lola. Laisse tomber. Tala, obi Nzambe ko ayebaka kati ya